Ingeta, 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 bokota, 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 bokoto, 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 affaire sur affaire, dossier sur dossier, makambo sur makambo, kolala kolamuka na ya somo, kolala kolamuka na ya moto moto, kolala kolamuka na ya mokili mokili mawa te bandeko na nga ezoyinda sava yinda eza ya koyinda na ndenge moko ya somo penza mingi makasi. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi officielle. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Kaka ndenge tolobaka, kaka ndenge tobetelaka bino masolo, boyei boyei malamu na chaîne na biso ya Kisongi Songi officielle. En tout cas bandeko na nga, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso ya Kisongi Songi officielle, tosenga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo s'abonnaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka que à chaque fois que Kisongi Songi officiel akobanda otiaka ba video ya sika, bokozala directement informé. Kande tobetelaka bino masolo la famille, vous informer sur notre devoir. Oui, bien sûr, ezalaka devoir na biso, tokoki koboya yango te, tokowangana pe yango te, hein? Eza mwa bongo, s'il vous plaît. S'abonner, s'abonner massivement. Objectif na biso eza que tu tokoma fin ya mois oyo, plutôt mois de juillet, to totaliser au moins 12 000 abonnés. Siko 12 000 abonnés wana tokototaliser yango nga na bino. Soki bino de votre côté bosala ba partage, bosunga nga na ba partage, ekosala biso malamu et encore malamu mingi. Voilà. Lelo toye na dossier, dossier ya Davina Apwa, toye na dossier, dossier ya Bambino, bandeko na nga moto ezopolaka kaka na réseaux sociaux. Makambo eye somo, makambo eye makasi concernant surtout ba comédien na biso. Ezokende ka mabe, ba comédien mosusu au lieu tomeka ko apaiser situation, il y a de ces comédiens oyo de leur côté balingi ba continuer toujours et encore kopelisa moto. Hein, bazo continuer na bango pe kopelisa moto bandeko na nga, situation ekomi kokende mabe. Ebele ya bato bakoya kotuna biso awa nini ekomeli Davina Apwa, eza lisusu nini mama? Toyebi bafana Davina Apwa baza ebele oyo tobengaka ba apoalisation. Baza na bango ebele awa oyo balandaka biso. Bandeko na nga, eza kaka pasi pe mawa, eza kaka mokili mawa te, eza kaka ya somo, eza kaka ya kolelisa, eza kaka ya kosala mabe mingi makasi bandeko na nga na ndenge moko ya somo. Avant na ya kokota na mozindo ya makambo oyo toye kobetela bino lisolo, avant tosolola nyonso oyo tokolinga koya kosolola, ekozala malamu natiela bino nanu ba audio, tolanda nanu ba explication ya Davina Apwa et après nakoya kozonga mpona komeka kosala mwa analyse na biso kaka ndenge tozokende nango. S'il vous plaît la famille, soki otielaki nga j'aime te, en tout cas tielanga, soki osalaki commentaire na yo te, salelanga commentaire, soki nanu osalaki partage na yo te, salelanga partage, partage mon combat. De l'autre côté bandeko na nga, bobosana pe te kosabonner massivement. Par kosabonner ezalaka toujours mon combat, nga nalingaka toujours ba abonnement na bino, nasepelaka na tango bosabonaka pe na ndenge bosabonaka esalaka biso malamu. Sans plus tarder, bolanda nanu ba audio yango ya Davina Apwa ndenge azoloba, nazozonga nsima mpona koya kocontinue analyse kaka ndenge esengeli. Voilà, tolanda et on se retrouve juste après. Je précise que je te surnomme Teresa parce que tu es ambitieuse. Un peu l'ambition de Teresa, mais ah oui, les quatre. Yo guerre yo lingo kota wana na Bellevue parce que okoma ogratte ndeti mwa succès nga moko kutu na ozongeli identité nga David ozongeli identité parce que ici ça passe pas na ba fan na bino ya ba wana wana moi tiki bakokisi yo te ti ozongeli identité et tu penses que tu cherches à gratter conflit oyo tokoti yo te parce que tu n'étais pas là. Bakonzi na bino kutu wana mponi bakota conflit te, bien ke bazalaka bazalaka na bakwamo boye baoyeba bakombo na bango bien te, mais bango mo bakonzi oyo ozolenga mpe kuna bakoti te. Yo olingi okota ndeni mama tokoti, toi tu n'étais pas là. Yo conflit yo olingi okota, you were not there, girl, yo ozalaki te. Oh te, à un moment faut se gêner. Ah oleka te. Place Davina aza tu passes pas conflit oyo olingi okota wana. Oyo olingi okoma na Bellevue. Yo oyebi yango te? Bino nyonso bosala ba bosala ba mama ya se bavideo ebele mpo toyebi biso kaka toboyi na biso na conflit na biso oyo ozalaki te te toboyi mpe ya mama to yaya toboyi teresa toboyi na biso na conflit na biso oyo ozalaki te mama la ambitieuse nayebi te so batieli yo koda nini western eningisi yo motu donc yo partout olingi ozala kaka ya siso oluka pa beviano ozwa te kuna bafingaka te bayebi ke eya noloba yaya so eyindeli yo kuna eya toyebana ye na simba yaya bo baninga mosusu baofinga te mpo bayebi yo siko toyebi yo te yaya oloko okota na conflit bato bayebi yo te. S'il vous plaît, s'il vous plaît yaya oyaki nao na makambo bakombo kuna ose range mpo jusque là ba Naomi bazo cohabiter. Ok, tala na bato ba communication na bino kuna babi kuna oza adulte kote koyindelo boya te yaya. Tala na place boza ya ba mibeko yaya. Nga linga liberté. Naye na tournage na filme nasali makambo na nga na poste. Ye kuna loi nde Nazongaka pe kote babondelanga, nazongaka po ba formule oyo baosala ya lelo ya kobondela bondela bato nga basalanga nga tongo daya nazongaka me nakokaka pe te. Donc place boye boye oye sika mama hein loyenga oyo ya nini oh on a vu de gens pe baya donc yo koki te okoki loyi okoki mwa deux appel à trois appel à poto po jusque là neti bana nyonso famille libota basombi mituka boyebi nga pe Daily je te salue Range Rover CG kutu n'en parlons pas. Donc nga pe so na bino asala bino tour des voitures ya bana ya, ya famille. Po jour bosomba mituka pe dada na lobi et il m'a te kuna te jusque là bozwa non te. D'accord? Jusque là donc mettez-vous à votre place. Il a lobi kana yo parce que yo côté Teresa yo la fille que je surnomme Teresa. Succès yo luko gratte. Ozongeli no kombo na nga okoki te bo. Voilà, de retour la famille na bandi ebele ya bato touti koyoka Davina, ebele ya bato touti kolanda makambo oyo surtout et encore Davina aye koloba. Toyoki biso nyonso awa Davina azoya mpona kodefendre Bellevue Kandi. Pourquoi? Parce que Babino akomaki Bambino, Bambino voilà. Bambino akomaki ko clasher hein, kobwakela mwa Bellevue Kandi ba jetons. Bon, la famille, soyons des réalistes quand même. Boyebi, je sais que lelo oyo na monde ya théâtre na biso toza na ba famille libota, toza na ba Habacuc, hein, toza na ba dynastie, toza na ba Peshalove eh, bato na bato na oyo balingaka eza mwa bongo mais soyons au moins des réalistes. Biso nyonso toyebi parcours ya Bambino. Bambino azalaka na ye modèle eh, azalaka mpenza modèle. Alors ezalaki kaka camarade na ye ndenge ezalaka nde ayaki ko encourager ye que non, bien que yo ozalaka modéliste mais okoki mpe kokota makambo ya théâtre, ekoki mpe kosimba. Yango esalaki ke azalaki excité de son côté, alobi nameka nanu makambo ya théâtre. Siko ntango aye kokota na makambo ya théâtre, aye ko se retrouver epai ya Mams qui est Sila Bisalu. Ntango okie kuna, bien sûr okuti ba, ma, ba tension oyo ezalaka entre famille libota na les Habacuc, hein? Ba tension wana quand même tozala bato. Je sais qu'il y a tant de personnes baye kofinga Davina. Davina na ndenge ayaki ko répondre Bambino. Mais quand même Bambino aza moto ya sika, akoti sika na makambo ya théâtre. Hein? Tomonaka ata kutu Michou, Michou aza mwana penza ya Sila Bisalu. Ye nde la cheftaine, mais totikala komona te que no Michou ye wana akomi kobwaka ba jetons, azobwakelaka Bellevue. Abwakaka te. Bambino oye sika, oyebi makambo ya théâtre ndenge ezokende yo moko, mais toyebaka présent, nga nalobaka toujours futur na biso toyebaka yango te. Nani moto ayebaki que no un jour Linda akoya ko se retrouver na famille libota? Moto moko te, moto moko te atikala koyeba que no un jour Linda akoya ko se retrouver na famille libota. Linda azalaki moto ya SB, voire même Michou. Nani ayebaki que no un jour Michou wana akoya ko se retrouver epai ya Mam Cécile Bisalu? Moto moko te, moto moko te atikala koyeba te, moto moko te. Alors comme bato bayeba, toyebaka na biso futur na biso te, ezalaka toujours bien koyebaka kobatela. C'est vrai oza lelo na SB, mais lobi lobi kuna makambo ekoki kochanger. Badavina a badavina oyo ata lelo oyo bazoloba heure mosusu tooloba Davina azoloba azoloba, mais soki tolandeli bien, Davina aza na baraison ebele, aza na baraison ebele. Davina ajoua partout, ajoua epai ya Mams, ajoua epai ya Bellevie, ajoua epai ya Peshanga, ajoua epai ya Dina na ajoua joua joua joua. Alors yo obandi carrière na yo sika, eza kaka groupe ya liboso oyo okoti, kolinga kokota bitumba oyo oyebi mutu na makolo te. Eza bongo, c'est vrai que Davina aye asali bavideo ebele ebele. Oui, de mon côté nakoki koyebisa mpe Davina: Davina, tika kocontinue na bavideo te. Moto bapesaka conseil kaka moko, c'est fini. Et puis otiki, oza na besoin te keno oya kosala bavideo 50 60 te. Tika na yo, mama. Mais l'essentiel, pesa mutu conseil, conseil kaka moko okopesa mutu, ye moko akomona soki conseil oyo efo nazwa yango to nazwa yango te, hein. Eza bongo. Cher comédien, bozala baprofessionnaliste, botika bakronimama na bakronifati bapota na bango na bango. Bino bosala mosala na bino, bolongwa na range oyo ya barando, bolongwa na range oyo ya baconflit entre bino na bino. Bato mosusu lelo oyo bozokɔta na baconflit oyo, boyeba futur na bino te, boyeba lobi te, parce que futur na biso ezalaka sombre. Lelo bokoki koyokana na motu, mais lobi kuna bobebani. Sikoyo soki yo obandaki kofinga bato mosusu, oyeba te ke non, carrière na yo mpe ekozala limité. Lelo oyo bacarrière ya bato ebele ekóma limité. Lelo oyo bato mosusu moyen bakendaka kojouer na baplace mosusu eza te. Pourquoi? Parce que bakɔtaki rando moko etalaki bango te. Bellevie na Sila bazalaka kutu ata na problème ya makasi te oyo biso bamosusu ba tokanisaka. Problème ezalaka kaka entre bafan, yango kaka problème ezalaka wana, ce qui est normal. Ata lelo oyo tomonaka bachroniqueur na bachroniqueuse bazofinga, baoyo bafingi baoyo, baoyo bafingi baoyo, c'est tout à fait normal. Bato na bato bazoluka succès ya oyo ya bango. Siko bino bacomédien, bozalaka mayele, bomikotisaka na babuzoba wana te. Bino bokotaka na babuzoba wana te, surtout bino bacomédien bozoyaka sika, bokotaka na babuzoba wana te. Demo bozokotaka na babuzoba wana, demo bozobebisa futur ya bacarrière na bino. En tout cas, ngai nasepelaka na mwana oyo ezalaka nani, Mokanya. Mokanya mwana, alanda jour mosusu interview na yo na ye plutôt. En tout cas, azalaki vraiment et encore très clair na maloba. Alobaki, alobi: nalingaka na Sila, nalingaka na Bellevie, bango nyonso baza bayaya na nga, nazalaka na problème na bango te, nakowelela na bango nini? Bino mpe bozalaka mayele. Eza te keno parce que nazwaka na SB, s'il faut que nafinga Bellevie, nafinga Bellevie. Toyebaka lobi te. Parce que naza moto ya famille libota, s'il faut que nafinga Sila, nafinga ye. Botika bakronimama bafinga na bango na bango. Bino bacomédien, bokota bo buzoba wana te, bobatela bafutur na bino. Bachroniqueur, bomoni biso mosala na biso oyo lelo tokoki kosala, bomonaka déjà na chaîne na nga awa, nasalaka makambo ya bacomédien, nasalaka makambo ya miziki, nasalaka makambo ya bato nyonso. Ndenge bomoni nga awa, soki namoni ke mikolo oyo bacomédien ezopesa te, naosala émission te. Soki mpenza namoni ke mikolo oyo bacomédien ezopesa lisusu te, nakosala émission te. Nakopesa biloko oyo namoni keno soki eza miziki, yango nde ezopesa, yango nakosala émission. Soki namoni ke eza soki nini, politike nde ezopesa, nakosala émission na politike. Eza bongo. Mais bino bacomédien, eza mosala na bino, bomata bokita, ezalaka mosala na bino. Alors boyeba kobatela minoko na bino, bolandelaka bamama na biso oyo ya kokolo. Omoni bato neti bamama Theresia, babijou la reine, baza bato moko basi bakola, bajua jua na bango, bacarrière na bango eza lisusu neti ya bino oyo bobandi lisika te. Bango wana, ata lelo oyo soki balobi ke non, nachange na nga, nachange maloba, akoki na ye kochange maloba, makambo ekoki mpe kosimba. Eza bongo. Mais bino oyo bobandi bacarrière na bino sika, bobebisa bacarrière na bino te likolo parce que ngai naza moto akingandi, nasala, naloba. Toyebaka lelo na biso, mais lobi na biso toyebaka yango te. Yango bomona, Nzambe ye moko abombela biso futur na biso. Nzambe ye moko alingaka tomona futur na biso te, parce que soki tokóma komona futur na biso, heure mosusu tokozala bahypocrite. Eza mwa bongo. Bomibatela, eh, bambino, mibatela. Oza mwasi kitoko, oza na ebandeli ya carrière na yo. Baladona bango wana, osi omona Ladona ye wana akomi bibwakabwaka. Ladona babengisaka bengisaka ye, aza mwasi kitoko, mwasi Nzambe, eh? Mais ye kutu azalaka moto akoloba jamais, ata soki akoti na bainterview na ye. Oza na besoin kobwakaka bajeton te, oya kobebisa carrière na yo. Yosala mosala ndenge ozosala epai ya Mams, parce que toyebi ke lelo tolobi koki mpe kobalukela Mams. Lelo oyo bozolakisa boza bana malamu epai ya Mams, mais lobi lobi kuna bokoki mpe kochanger face. Eza bongo. Alors mibatela, ekozala toujours et encore malamu kozala mutu te ke non, parce que moto asali boye, parce que ye nde kutu, ye nde emataki, ye nde ekitaki. Ekozalela yo mpasi mpe mawa. Okóma na bamoma mosusu okomi kolela: "Si je le savais, bato mosusu batia nga na erreur." Yo moko omitie na erreur. Eza mwa bongo. Yango kaka conseil, bandeko na ngai, nalingaki napesa, hein? Actualisation de nous-mêmes. Kosala video lisusu te, ma chérie. Vanda na yo lisusu, vanda na yo. Sikoyo osi opesi conseil, c'est fini. Eza mwa bongo. Voilà, tokomi na mwa suka partage na biso ya lelo. Mpona bandeko mosusu oyo batielaki biso baj'aime te, botiela biso baj'aime, bapartage. Soki opartagelaki biso video te, partagele biso, commente, ekosala biso malamu. Permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la